Kitoko na 18%. Eske maboko netende etangisa lisala soso na jikijiki, fleur rose ezanga mbuma, me bato mandima risque ya baepi ebongo yo fleur avec bafruit. Force de frappe, TVQ, TVQ. Grand Mopao Koffi Olomide na honorable Cindy Le Cœur, comme si quelque chose oyo eza ataka bavoyage bango mibale, mais orchestre mobimba etikala na Kini. Makambo, oui, elobama na internet ki mwasi na mobali, d'autres personnes bazoboya yango. Fight her. Oh, ah, yo mamongo tuna ngai yango wana, yo oyebi yango te. Yo lingo tuna nga makambo, vraiment yo oyebi yango te. Nayebi te. Ah, soki oyebi yango te, il faut vérifier. Moi, je suis pas mieux placé, mais nayebi ke toza na madame Cindy Leke, on l'appelle madame Cindy Leke, honorable Cindy Leke, madame Cindy Leke. Donc on n'a pas le temps de rester place wana ndenge tobanda kocréela yango bahistoire. Non, tout le monde bayebi. Force de frappe, TVQ, TVQ. Bonne relation, la famille est sacrée. Tosolaka fort na Jenny Répondeur, tosolaka makasi na Café Room kadinaka nde namonaka alekaki atelemi, tosola ne maka le corbeau et le renard, aobanga convenir place nazali oyo te. Bakomona nganga me motu na ngai, bakomona yo sike ngai nasali nini, ngai aza na affaire na yo. Bakomona esakeli so bamone kuna. Nalingi sikoyo nakoma esika azali, ademara kaka kenda. Kokima yo. Mais te, bon, abangai kaka so babengi Didier Lacoste premier fils. Oui, il peut être premier fils parce que Ferre aza fils te, Ferre aza papa leki na bango. Papa leki na bino mpe. Ah ben oui. Ya bahéritier. Kasi parce que Ferre Gola awutaki na Wenge 4 x 4 ensemble, baye na Badolphe Dominguez na Badidier Masela, basali baaffaire. Ebi internet, bato balingi vérité te, mais tozalaka na Congo awa, tomoni makambo na TV, tomonaki yango ndenge ebandaki na ndenge ezosalama. So abi Lacoste aza aîné de la famille, peut-être azalaki parmi le premier musicien oyo ayaki na lupango epai ya le roi de la forêt mpona kointégrer na kati ya orchestre. Mais Ferre Gola, il était déjà là parmi bato bautaki na Wenge 4x4, il fait partie. Sikoyo dernier fils ya maison mère, nayebi te. Héritier Watanabe bazalaka dernier fils ya Wenge 4x4 mpe kaka ou bien ya maison mère? Parce que maison mère eye na bana tala ebele, badeplique mpo maniance bayaki wana. Héritier Watanabe epe azalaka wana, grand bagarre aomo. Héritier abeti champ, Deplique abeti, Fabregas abeti bagarre. So bazalaki bafils to bazalaki baoncle? Force de frappe, TVQ, TVQ. Te, na volume nde boyoka ya jo bolinga ngo, oh. Junior etunga na Las Vegas, Masamba Rokida Silva Kami ekota ye, Masamba Rokida Silva o nakomata mobola kosenga bolingo na yo na balabala o pesanga bolingo, mikolo ekomi oleka wa. Bobi Ronaldinho. Ya jo bolinga ngo, Junior etunga na Las Vegas, Masamba Rokida Silva Kami ekuta. Force de frappe, TVQ, TVQ. Fight her. Oh, big right hand. One punch. Force de frappe, TVQ, TVQ. Bonjour, bonsoir, abonnés nyonso ya Force Frappe Télévision. Moi, votre humble serviteur, Maestro Hero Kano, le maître de la presse congolaise. Nous sommes toujours dans Force de Frappe, vous n'avez jamais déçu, vous êtes toujours à la page, dans l'actualité, tout. Et les gars, Congo, monde entier, musique, politique, sport, odey, actualité, tous les théâtre, vous êtes toujours à la page. Là, directement, je dis merci na caméraman monteur nanga Joseph Ndombasi, sans oublier ça. Merci na papa nanga Israël Makese, ba bonne guérison ebele, sans oublier ko présenter ba sincère condoléances epai ya ami, collègue na biso ya mosala. Na kombo ya Muna Dior, napesa Abraham ya Matimbo, papa na Judith ya Matimbo, bambote ebele. Nazanga moko te, toza awa na kati ya ma campagne. Nakendaki koluka moto ya makambo aza parmi ba meilleurs chanteurs ya mboka na biso, na kombo ya Bobby Ronaldinho. On m'a parlé de l'actualité musicale ya Quartier Latin na baactualité ezoleka kaka na Congo, bamusique mambo ebele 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 eleka na mboka na biso, nde tokodécortiquer na ye na émission na biso na Force et Frappe. Là, je dis directement merci et bonjour na artiste mpo na disponibilité, ata kondima kozela nga maestro pendant beaucoup de temps, transport, embouteillage, andimi kozela. Napesi bamerci ebele et je dis directement bonjour l'artiste. Bonjour, bonjour. Artiste, boni? Pepele, hero pepele, kimi ezali yaka nde ozomona. Donc santé kitoko, Nzambe mpe nazopesa souffle de vie, toza bien. Et puis napesi na bambote mpo émission ebandi déjà. Napesi bambote na patron na nga Kofi Olomide, bosa mboka, mopao mokonzi, songe ya mbeli oyo babetaka likofi te, mais c'est l'ambassadeur. Donc basalutation, nayebi kaza na Paris. Oui. Donc en direct de Paris go. Et puis na honorable Cindy Leker, voilà. Bon, artiste, légende eutaki kobima, il y a d'autres personnes jusqu'à présent bayebi te légende eza na combien de titres. Est ce que Bobi Ronaldinho atie basolo vocal ou bien atie solo vocal te? Ça, c'est pas du nouveau. Bato bayebi deya ke première volume ya légende oyo ebimi wana ezali volume oyo ezalaki déjà na studio, esi esilaki déjà avant notre arrivée. Dès qu'on est arrivé, c'était déjà fini. Et puis bato bazela deuxième volume ya légende. Dans le deuxième volume ya légende nde baoyoka Bobi Ronaldino Ballon d'Or, et puis baoyoka Blana Ibramu, baoyoka ba Hervé de Lille, donc voilà, baoyoka tout le monde. Merci beaucoup, Bobi Ronaldinho. Est ce que baabonné ya Force Frappe bakoyeba Kofi Olomide ya voyage na Cindy Leker, eza voyage privé, personnel, to ezaka na compte ya Quartier Latin? Non, nayebi te, nayebi te. Nayebi nga, nayebi ka patron voyage ya patron, biso tokose justifier nango te. Déjà on dirait oluka oyeba patron ke wapi. Non, tant que orchestre voyage te, mais ye moko grand prêtre ke mokolo orchestre avoyage na honorable Cindy Leker. Donc place nyonso ya okóma, soki esengi mbonde ebeteke, ebeta. Soki azwi ata trois Chinois batembemeni, bayembi, bato ya baquartier la te eza na France bazobeta, parce que ye moko grand prêtre Quadre aza wana. Donc voyage oyo akei, nayebi te, voyage moko peut-être tour, peut-être mpe bacontrat pour finaliser mambo arena peut-être et tout. Donc mais nayebi kaza na Paris, Quadre Coraman, donc voilà. Bobi Ronaldinho, meilleur, parmi les meilleurs chanteurs ya mboka na biso, nga na affirme yango par rapport avec Maison Mère jusqu'à présent. Bobi Ronaldinho, ozomona te ke eza bamoko ya makambo ezocréer polémique ke grand mopa wa Kofi Olomide na honorable Cindy Leker, comme si quelque chose oyo eza ataka bavoyage bango mibale, mais orchestre mobimba etikala na kini? Makambo oui elobama na internet ki mwasi na mobali, d'autres personnes bazoboya yango. Ah, yo momongo otuna ngai yango wana, yo oyebi yango te. Yo lingo otuna nga makambo, vraiment yo oyebi yango? Nayebi te. Ah, soki oyebi yango te, il faut vérifier. Moi, je suis pas mieux placé, mais nayebi ke toza na madame Cindy Leke, on l'appelle madame Cindy Leke, honorable Cindy Leker, madame Cindy Leker. Donc on n'a pas le temps de rester place wana ndenge tobanda kocréer yango bahistoire. Non, tout le monde bayebi. Bobi Ronaldinho, tobeta lisolo ya concert le 8 mars. D'autres personnes, ndenge bamonelaki image wana, bandima ete ezala bongo. Là, je dis directement félicitation na Kofi Olomide Agwada mpo na initiative. Je dis encore félicitation na Cindy Leker mpo concert ezalaki mpena réussite totale. Et puis concert ebetami na stade, publicité ya une semaine, et puis honorable Cindy Leker abetaki na maison nini ebetisaki ye, Kofi Central, oui. Publicité ya une semaine, mais omonaki stade niveau etondaki. Et tout le monde amonaki, tout le monde aza d'accord. Donc erefoulé yango, omoni soki esengi martyr. Là, moi, je ne sais pas, eza rumeur to eza mpena officiellement ke Cindy Leker abeta martyr? Nazoyoka yoka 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 yango déjà. Honorable Cindy Leker na Quartier Latin tozobeta martyr, parce que municipal erefoulaki bato mosusu, batalaki na ngambu kuna, bato mosusu bakemata na pont wana, passerelle, mpo batala. Donc ça veut dire vraiment, en tout cas, félicitations na bana Changu, félicitations na bana Masina, bana Njili, bana Kingasani, bana Pascal wana, tout bana Kimbantseke, bolakisaki vraiment que non. Mwana bino aye na mabele, esalaki vraiment bien. Nga nazalaki na plaisir à trop, parce que omoni bato bakomi kaka bastade, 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 lokola déjà mama ni mama bandi makambo wana. Nayebisa yo, blague te quoi. Nayebi ke ntongo ozomonaka Stade de Martyr eke bien. En tout cas, Quartier Latin wana eza Quartier Latin, eza Quartier Latin. Comme ezalaki Journée de la femme, ezalaki représenté na madame Cindy Leker. Merci beaucoup. Na Kini lelo, barumeur eza ezotambola, ecircule. Yango nangi na poser question simple: est ce que vous, na Quartier Latin, bozalaka fier na Fally Ipupa? Pourquoi pas? Aza le ya mwana moko ya palais, pourquoi pas ozala fier na ye? Même pas compte mpona Quartier Latin, ata mpona kozala na mboka, ata na ndenge ya mboka, aza fierté. So nayebi aza fierté te, parce que nini yango bato bakomona te ke non, c'est que Quadra encadraki ye mabe. L'encadreur aujourd'hui peut être son formateur, Quadra. Encadreur, donc c'est ça. Le jour ozwaki, baannonsaki yo, tomona na photo to na video ke Fally Ipupa na Macron na Bandal, esalaki yo ndeni tant que musicien? C'est pas un truc grave, hein? C'est pas un truc grave. Kutu omona, otala video moko ya Macron babeta ye mbata na France. Oui, natala ngo. Ah, donc ye azwaka bambata na bafoule, ye atambolaka ni bamarke wana. Mais chez le blanc, ça passe, mais chez nous eza on dirait soki oza président, donc ye okoleka su na coin mo boye, kovanda te. Mais nzoko okopase mpe lupango mpe ovanda mpe mwaka lokoti opemi. Excellence Patrick Muyaya, ezalaki soirée moko culturelle, esengaki non, bazokende na centre Wallonie. Wallonie Bruxelles. Wallonie Bruxelles, bazokende kuna. Esengaki balekela par Bandal, baleki paki ti koma ayokaka Bandal, c'est Paris, c'est normal. C'est pas l'actualité oyo bato bakomona yango ndenge grave. Bon, peut-être que chez le blaireau, hein, oui, hein, bato basi baviva na mikili, bamona Macron azwi en plein air. Bon, moi, on est Macron normal, tu vois ça. Donc voilà. Bobi Ronaldinho, lelo relation nini botikala nango na Werrason to na bacollègue no bobetala bango na Maison Mère? Bonne relation, la famille est sacrée. Tosolaka fort na Jenny Répondeur, tosolaka makasi na Café Room kadinaka nde namonaka alekaki, atelemi, tosola ne maka le corbeau et le renard. Aobanga convenir place nazali oyo te, bakomona nganga me motu na ngai, bakomona yo sike ngai nasali nini, ngai aza na affaire na yo. Bakomona esakidi so bamoni kuna. Nalingi sikoyo nakoma esika azali, ademara kaka kenda. Mais te, bon, abangai kaka, abangai peut-être baza na bon wana. Moi, je trouve qu'ils ezaka ye moko, parce que presque mingi Café Room, on est tous les jours, tout le temps. D'autres personnes, ils c'était des fois on s'appelle et tout. Donc voilà, on n'a pas de problème, la famille est sacrée. Papi Kako, dernièrement na benga epe, mais azalaki na États-Unis, ayambaki te. Donc voilà, c'est la famille, eza famille, donc la famille est sacrée. Na Maison Mère, nini ya malamu ozo na Maison Mère? Ya malamu? Oui. Déjà Wenge Musica Maison Mère eza grande orchestre, eza orchestre ya monene. Ya monene oyo nazwa kuna eza nano premièrement chance ya kopesa nga nzembo mobimba nayemba, nzembo nayemba Cour suprême oyo nayemba na le roi de la forêt. Eza déjà eloko oyo etikala, tu vois ça. Donc eloko ya malamu oyo nakoba ya malamu plus ezali chance oyo bapesai ngai ya koyemba nzembo wana Cour suprême d'amour, oyo lelo etikala, esimba album wana formidable, bayokaka ti lelo. Donc voilà. Bon, ba mauvais souvenir nini? Mauvais souvenir ezalaki kaka j'étais pas prêt à quitter orchestre, mais bango bacréelaki ngai baennui. Ils ont compris, ils ont créé des ennuis déjà, on dirait ba faire chier ngai comme ça. Ronaldinho aselesaka faire te, soki bopousse na makambo oyo akoluka agir, akoluka loba et puis akokosupporter te, il va quitter. Mauvais souvenir ezalaki yango wana. Mais quelque part, comme on dit, quelque part le malheur est bon. Oyo bango batrouve peut-être bazalaki malheur, lelo ezali bonheur. Je vis dans ma campagne, naroulaka carrosse avec Mini Maurice de nakomona Quartier Latin, donc na mata lisusu plus haut. Donc voilà. Là, de jeudi, merci na batutu basabona na Force Frappe Télévision. Toujours continue toujours na Bobby Ronaldinho, toke na biso malem malembe na ba question. Bobby Ronaldinho, so babi bacha Maison Mère boye. Yo olongwe Quartier Latin par exemple, kolongwa te, mais obimi Quartier Latin, batie Maison Mère, batie Quartier Latin boye. Na deux orchestres wana. Nini vraiment eza entreprise oyo bafutaka bato mbongo chaque fin du mois? Mais Quartier Latin wana eza nango teke makambo oyo fo bokomisa yango du genre polémique. Non, Quartier Latin donc ezongisanga na makambo moko boye oyo peut-être on s'entendait pas ke répétition esili, tozwaka transport, ata oza na car na yo, ozwaka transport. So erep vide chaque les 5, soki eleki les 5, ebaki les 6, les 7, eleka te. Ata aza na Poto, naza na Poto, omona minaki ebosa mboka mopao mokonzi Quadra Koraman, monsieur l'ambassadeur abengi, boleki na bureau directeur Edi Dior, avandi wana na Mont-Fleury, na hôtel Del Pire le Morenio. Oleki wana, ozwi mpena enveloppe, osigne, azala azala te. Donc entreprise yango wana, tu comprends ce que je veux dire? Donc entreprise yango wana. Mais na baoyo mosusu ezalaka peut-être non, bozwaka na bino mais pas régulièrement, bozwaka na bino mais pas régulièrement. Baimpayement ezala lokola bonatra. Donc soki marche nde bamaster basi bamarcha mpena bamandalala bayembi, mais loko eza nango miziki, bakenda nango wana ndenge ya miziki. Marche baegosete banga bamarche badinara. Nde tosi tosalaka bagrand bamarche, nde bagrand bamarche, parce que na nanga mpe kozwa salaire, mais ezalaki salaire moko te ya chaque fin du mois, tu vois. Ezalaki salaire à chaque fin du mois te, ezalaki basalaire moko boye occasionnellement. Bovandi kaka boye, babino boleka na Maison Blanche, boke na Maison Blanche, boke benda epai na ye moko le roi de la forêt, ozo comprendre? Oui. Mais oyo sikoyo ya biso lelo na kati ya entreprise ya monene oyo eza lokola baofida oyo bato bazanga bazalaka baimpayement ezalaka te. Epai ya Quadra, chaque fin du mois, tout le monde akendaka mpena fiche de paye na ye, asini, azwi salasala na ye. Bobi Ronaldino, tout le monde sait que yo ozalaka motema malamu, oza gentil. Komona nazokosona mwa nsima moke, komona honorable Cindy Le Cœur, ndenge motema esukaki ye ya omema ndeko na biso Manique de John. Esila déjà te, esila oui, evida déjà yo ozala motema monene. Mais pourquoi tu veux parler de ça? Eloko esi esila nango. Nauti omona baolela na Krisi Njoro, kotunanga te nde baolela bango baye na. Non, tuna na oyalanga wana. Venjora, basincère condoléance na yo. Akufeli koko wana pena. Akufeli coachbar na biso adaye. Donc Venjora, bacondoléance na yo vraiment. Donc et puis na famille, bacourage, ezalaka toujours makasi. Venjora, namoni mpe baolela na Manike, na comprendre. Est-ce comprend que la famille est sacrée? Oui, la famille reste la famille. Nangi naloba, nangi nakende nde ozokanisana te par rapport à quoi ka ye moko ndeko na biso Manique de John, ka likambo ememelaki ye prison yango, arépété yango na ndeko na biso artiste comédienne Ixil, non, Sila Bisalu, des qualifications ke abotaka te. Elle passe à la télé, aloba so babi moto abotaka te, bafingi ye te. Na ngai napozo, na ngai na juste natuna soki ezongo conseiller Manique de John, opesi neti conseil nini? Non. Par rapport de qualifier de tantine nos sœurs, nos mamans, ke po moto abotaka te, ya solo difficulté avine ezaka ke baloba neke ebotaka te. Omoni, na vie eza boye: moto azwaka mbongo na mafinga, abokolaka bana na mafinga. Okepekisa tika mafinga, se kokufisa bana nzala. Oyo mpe aliaka mbongo, azwaka mbongo na mateya, omopekisa ye atika koteya, akozwa su mbongo wapi? Seke pale elala nzala. Na oyebisi eke asala mosala ne malamu, c'est tout. Donc améliorer kofinga na ye po yango. Non, asala mosala ne malamu. Eza na bacontexte ebele oyo ngai nalobeli. Asalaka mosala ne malamu, na conseil nakopesa te, parce que oyo azwaka mbongo na koyemba, akoyemba kaka po azwalaka. Oyo azwaka na mafinga, akofinga kaka po azwalaka. Topekisi kofinga, akofinga François, akofinga. Eza neti ve na ngai ya Cuke Bokecu premier, ve na ngai Bokecu premier afinga Fayulu, afingi Tisekedi, afingi Mobutu, afingi Kabila le père, afingi bato nyonso tout. Afingi Quadra, afingi Wera, afingi Fere, afingi Fali. Mais jour mosusu omoni na téléphone asaleli exaucé vidéo anniversaire. Donc ça veut dire soki ayebi deyaki azwaka mbongo nde na coopération wana, akotikala toujours branché na coopération wana. Soki olobi ke non, opekisa ye no Tisekedi, mambo azosala, osala mama malamu. Tala ndenge atiesi Macron, ozomona teke moto aza na motema moko ya kosunga Congo ekende liboso. Oyo aza mesana da na idéologie kaka ya koboya, akoboya kaka. Ato conseiller lelo ti lobi, akoboya kaka, parce que ayebi ke adamaka wana. Donc je dirais que aza sere oyo te namonaka mpe kaka mingi na bainternet, parce que nano namona mpe te, no tokutana te, mais asalaka mosala na ye. Ok, ndeko na biso alobi bien, très bien. Bobi Ronaldinho, tozonga mwa moke na baactualité yango malgré le mwana maison, mais totolanda Miel de Son aleki na télévision. Ah, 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 ah. C'est ça des problèmes ke bino bolukelaka nga na bainternet. Non, opesa juste un point de vue na yo. Donc Quartier Latin, tobetaki na Millionnaire Club, Honorable Cindy Le Cœur. Avant tobeta na stade, tobetaki na Millionnaire Club, le Quadra Koraman avandi avec Monstre Félix Wazekwa, biso na podium likolo. Quartier Latin International, ozalaki te, oyebi te. Nayebi. Après wana tokebeta na stade. Après stade, Quadra ake Paris. Ndaza na Paris wana, namoni déjà affiche ya répétition, akorépéte na Quartier Latin Fashion na mikili, babebe J3, Guy Bapince, Bapinsula kozala wana, Tony Ambrosio ya kozala. Ozo comprendre? Oui. So, actualité eza ebele, okotuna makambo na biso ya Quartier Latin. Soka nango eza kaka Quartier Latin mpo nga de question. Et puis oyebi ke ve na nga mpe Suzuki Lozunu aza na Kini. Okotuna nga te ke est ce que oyebi ke Suzuki aza na Kini? Soki wana nayebi ke ve na ngai ya 16 aza na Kini. Eza dernière question nga tuna soki bokuta deya na Suzuki. Ngai na pose question très simple et facile. Auparavant, ye moko ve na biso Werrason alobaka c'est Ferre Gola kombo nani. Mama na baba na baliboso na bana basuka wana eza na nini? Apport nango eza nini ya bana liboso na bana suka? Nazalaki na besoin juste opesa conseil na bandeko no ya maison mère, baancien na bino oyo lelo bakoma kodiscute mpona likambo oyo ozomona. Soki babengi Héritier Watanabe dernier fils, ou bafabrikas bazalaki banani? Bacafé oyo ntango bazalaki banani? Biso ntango toleki na maison mère, tozalaki banani? So babengi Didier Lacoste premier fils, oui, il peut être premier fils parce que Ferre aza fils te, Ferre aza papa leki na bango. Ya papa leki, ya papa leki na bino mpe. Ah ben oui. Ya bahéritier. Kasi parce que Ferre Gola awutaki na Wenge 4 x 4 ensemble, baye na baadolphe Dominguez na badidier Masela, basali baaffaire. Eyebi internet, bato balingi vérité te, mais tozalaka na Congo awa, tomoni makambo na TV, tomonaki yango ndenge ebandaki na ndenge ezosalama. So abi Lacoste aza aîné de la famille, peut-être azalaki parmi le premier musicien oyo ayaki na lupango epai ya le roi de la forêt mpona kointégrer na kati ya orchestre. Mais Ferre Gola, il était déjà là parmi bato bautaki na Wenge 4x4, il fait partie. Sikoyo dernier fils ya maison mère, nayebi te. Héritier Watanabe bazalaka dernier fils ya Wenge 4x4 mpe kaka ou bien ya maison mère? Parce que maison mère eye na bana tala ebele, badeplik mpo maniance bayaki wana. Héritier Watanabe epazalaka wana grand bagarre aomo. Héritier abeti champ, Deplik abeti, Fabrigas abeti bagarre. So bazalaki bafils to bazalaki baoncle? Bobi Ronaldinho, kozala seul musicien congolais oyo aleka na maison mais oyo aza koaccepte ke Ferre Gola aza papa leki na bango. Là, je vous dis vrai, okozala moko. Pour d'autres personnes, mambo oyo oloba koloba yango te, mais bazala na kili bamona. Mais bato baza balâche, bato baza balâche, bato baza balâche. Les gens, ils aiment bien parler derrière le caméra, devant caméra boya oloba te, aopaka neti ozotunanga makambo ya Fally Ipupa wake, est ce que aza fierté ya mboka? Naso nayebi aza fierté ya mboka, mais je suis dans le Quartier Latin. Fierté na ye ya mboka eleka ya Quadra te. Eza on dirait mwana oyo abotami, azomata, place azokende, akokende malamu, mais place azotala po akoma, azomona motu mo aza kuna. Quadra aza wana. Songa mbeli. Songa mbeli aza wana. Donc ti ozokende, ozopumbwe mpo okende, yebaka ozoluka nde okoma esika oyo Spegle azali de Boloking. Ozo comprendre? Mais soki naye nayebi te aza nini ye te, wana eza bayuma, bato bayaka na batv, bayebi koloba te, bayebi mpe idéologie te. Mais ngai na idéologie na oyebisa yo ke Ferre Gola, so babengi ye, so babengi Lacoste, soki ka ye moko le roi de la forêt alobi ke non, Lacoste aza premier fils, mbala moko yeba ke c'est que Ferre aza papa leki. Papa leki ya bajani ya balacoste. Papa leki na bango, papa leki na bango, papa leki na bango. Eyebi bato oyo basalaka baémission na batv, babosanaka. Omoni Didier Lacoste Mvoma, vi na nga moke ntonga na vi na nga, omoni asala banzembo ebele, mais nzembo oyo asala, chanson anthologique oyo eza na gimmick de chanson qui reste, c'est quoi la chanson? Comment natikali yo mokili elinganaki, ouais. Ozo comprendre? Ayemba yango epa nani? Epai ya Adolphe Dominguez. Batata. Bazwaki formation kote oyo, mais nzembo oyo etya bi oyo egarda ye ti lelo, chef d'œuvre na ye, abetongo epa tata, parce que faut azala reconnaissant makasi na tata. Neti ngati Wenge, oui, Quartier Latin, oui, mais lelo oyo nga nazozonga na Quartier Latin, oyo façon naza na Quartier Latin lelo, na pe du temps na orchestre oyo nabiki, nabetaki, nayembaki nzembo, nazwaki yango te. Ozo comprendre? Bobiko na dino comme c'est lobeli no lokola na Maison Mère, ozwa rien ya malonga mpinake. Moto akofutela mpe ndako, moto akosombela ngo mpe voiture, moto akosombela ngo mpe nini. Te, wana rien, wana te, nazwa te. Peut-être soki natiaka nzembo oyo nga mona tie, nayemba nanga, nazwa mbongo epai Ige Malongi na ngai na paye, mais nazwa te. Na Maison Mère ozwa rien. Mais nazwa oyo eleki mbongo, visibilité ya nzembo nayemba oyo esimba album wana, Cour suprême d'amour, oyo ecréa keto. Nzembo wana, ah, pourquoi ye nde moto nzembo na esimba album? Pourquoi ye nde te? Il faut topousser mauvais souvenir, mais vrai souvenir na nga, Cour suprême balobo, Cour suprême d'amour, donc voilà. Quartier Latin, ni chanson na temps wana, ni vocal, mais tomona voiture. Parle na Ma Campagne. Oza reconnaissant. Parle na Ma Campagne, ofandi na yo. Bobi Ronaldinho, ndeko na bino Suzuki Luzumu, nati sono nabenge mabe Luzubu, Suzuki Luzubu aza na Kin, je ne sais pas, ye na compte ya vi na ye moko, na compte ya kolandela famille na ye, libota na ye to ye na compte. Napesi bacondoléance. Nayokai kayaki matanga wana, vie na nga nalingaki trop, donc vie na nga 4 x 4, bacondoléance na famille. Nayebi kayaki matanga nde bato bayebisa ye nga non, tomonani te, me nayebi ke tokomonana avant zonga, nayebi ke nakomona ye, voilà. Donc ayaki matanga, akufeli moto mwasi. Na présente ba sincère condoléance na famille mobimba ya vie na biso Suzuki. Lelo Quartier Latin, tokóma neti kuna Quartier Latin, tozongana na deuxième volume ya bor oyo ezobima légende. Là tokoyoka Bobi Ronaldinho avec combien de vocal oyo moko oza conscient ke ngai nayembi, na soli, nafongoli banzela, po ngai nazalaka clair? Motema pembe ya farine esalelanga gato ya bonheur. Nzambe asala mobebe ndenge nini yango aleki kitoko na 18? Eske maboko netende etangisa lisala soso na jikijiki? Fleur rose ezanga mbuma, me bato bandima risque ya baépine. Ebongo yo fleur avec bafruit, baépine mpe sef na yo miel na fute danger yango mpe nazoyo tala bacicatrice ya bolingo. Yokanga mawa ye, bapuse bazolela malili na pokwa. Moto aliaki mama na bango na ntongo, soki abwakeli bango loso, aza moto malamu to mabe? Mobomi asombeli ye bembe, cercueil ya talo, eske eza te façon kosenga pardon? Chéri, kosala bongo te, oyanga motema ekomi otatone. Eza la mort to la mort, ozeli caresse, obambi kayas, oyeke banzima boye ezalaka susu te. Se poser ba question. Moi, je pensais que osala vocal, moyembi mpena na nzembo oyo eza na maloba 100% amour, donc eza na bêtise te oyo papa koyoka na mwana na ye. Ozeli caresse, obambi kayas. Soki oboyelinga amour, luka kompani ya Crash Airline, kuna batekaka billet ya dieu, soma ya business class. Nakufa lixezema sandre nanga, batyango na bokal ava bakanga. Pardon, tia soi na yo ezala potopoto ya bolingo lokola molunge. Moto amoni piscine, nga papa na Saint James Rolls. Quand il fait chaud na mboka, bato basi bakombela na bango ke mopepe oyo bazoluka estationaka epai ozali, eza quartube parfait ya suki na yo. Amakabolango na mboka, bamalade bapemasa bonbon, bana babika na maladie de la peau. Nanga natuna, nzembo moto ayembi yango mpe Quadra ye moko? Te, oyo nzembo Quadra, oh, les femmes na kati ya première volume. Yango nazotuna siko yo, na volume 2, est ce que tokozwa bavocal lokola ba? Te, na volume 2 boyoka ya jo bolinga ngo, oh, Junior Etunga na Las Vegas, Masamba Rokida Silva Kami ekota ye, Masamba Rokida Silva o nakomata mobola kosenga bolingo na yo na balabala o. Pesanga bolingo mikolo ekomi oleka we. Bobi Ronaldinho. Ya jo bolinga ngo Junior Tungana Las Vegas eh. Masamba Rokida Silva Kami Ikuta. Bobi Ronaldinho na orchestre na bino ekutaka bato eh. Ekutaka mpe na baninga baomba. Orchestre nini? Na la Oh, omba lipasa lipashul. Okuta baomba nayebi te na kokota na yo. Tekelanga ata koteka ye defisanga ata kodefisa ye. Bato balinga bayeba la oyeki quartier latin, ozwi voiture, ozwi tout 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 tout, est ce que bayambaki yo mpenza mpo tomosu te na biso? Wana libota quartier latin eza lokola baorchestre mosusu tomona ondire ti 60 dirigeants na basécurité badirigeant. Très bien. Kuna eza moto adirigeaka orchestre wana, moto asimbaka makambo motu ye moko, le Quadra Koraman, donc PDG ya société, directeur, makambo. Kuna eza pena orchestre eza na dirigeant moko, eloko baorchestre mosusu te na maître eza dirigeant. Eya teke oke kote moko ekuta na chauffeur ya master. Chauffeur ya master ye mpe susu akoyesa ministère nde okota te, oye retard, ota basécurité azo biso okota te, so obengaki chef ya discipline. Mais wana songa na comprendre na ndenge ya musique wana ozolobela kata. Non, moi je parle pas de biso totambola na ndenge ya musique, tomasaka. Nalobi c'est la compréhension na ngai, po toyebi maître kaka moko adirigeaka na baorchestre mosusu, toyebi aza kaka moko. Te, non, nabeti masolo ya bato te, nalingaka suma mbona te. Oh. Nalingaka te mpe malamu dirige azaka moko. Donc eza société monene oyo ezalaka bien dirigé na ye moko patron Kofi Olomide Quadra Koraman. Bao bakendaki Côte d'Ivoire, oyo bakokende Guinée, bao bakendaki Guinée, ntango bazonga, oyo kuna bakei Burkina Faso, oyo kuna bakendaki Angola, oyo kuna bakei Zambie. Dispatching ya teka ondie bato bazalaka kaka 4 mots boye kaka, mais boza na ba deuxième équipe, na ba troisième, na ba quatrième équipe. Mo bato ya ba troisième équipe na ba cinquième équipe na basala ba 9 ans, akenda ta Braza te. Mais sikoyo na quartier ya tele, omona moni eza ya malamu, parce que ngai alenga voyage te, ngai alenga voyage te, ngai moko na boye nako bouger partout dans le monde. Mais surtout ntango nafandaka, namonaka mpena ke non, ngai nakende Namibie, nazongi, voyage moko boye ya Botswana eye, ba RV mpe bakei, ngai natikali, bato mosusu mpe bakei. Nao comprendre que oui, c'est normal. Soki tobeta Paris foot, soki obimi te, okati papier. Wana quartier latin international. En tout cas bato bayoka première volume wana mpena bien, eza na banzembo ya kitoko, eza na banzembo lokola baengwenie. Osoki engwenie? Nokaki ndeko nanga mdandu bango Joseph. Bandoto nanga nyonso tu kaka ye, makanisi nanga nyonso tu kaka ye, ata nazolia na minuit bapensées, soki mpe nalali nazobanza ye. Kuna pa yo ozali, souviens-toi de toutes nos je t'aime, oh, de toutes nos folies, malili moto wararara pio e. Bobi Ronaldinho, tomokoma na biso na suka. Tolongoli légende mpo oza na kati wana. So totie na trois albums oyo tobima: Formule 7, Balle de match, Formule 7, Balle de match na, bon, totiaka entre Formule 7 na Balle de match. So babo mpona album moko, mpona album nini? Entre album ya ya Papa Chéri JB Mpiana na ya Fally Ipupa, Formule 7. Na mpona moko te, na mpona nyonso mibale eza bien. Na Balle de match nde monini su yo maintenir, okangi déjà? 50 ans, 50 ans, et puis raisonner Elga, voilà. Bon, na Formule 7? Toza bamusicien frère, tokovanda te ke toya na batv nayoki te wana biloko wana. Biso tobandaka mpe yango. Mais là oyo Emene ayebisaki biso, n'avoue jamais. Donc na petit, donc n'avoue jamais, donc yo kondimaka kutu te. Donc so boye kuna dino ndeni badisque ebimi dingi bayuma, nga nayoki rien. Siko biloko na biso ya kala yango bato bazwa lelo, oma bapetits wana bakoma bamatama minene, batela bamona batv, omona o nayoki rien, namoni rien. Na biso tobanda makambo wana, tochange na biso, tokoma kondima yare moko ke non. En tout cas félicitations, bamaster basali boulot vrai, bavieux basali boulot kitoko, mais idéologie n'avoue jamais, idéologie na biso. Bango bazongo na retard. Bango bazongo na retard, bamosala yango mpe mabe, de boswala na batele, ozo comprendre. Mais biso sikoyo lelo oyo nayebisa ke non, ata disque Alifa. Ata disque ya mokulu eza kitoko, mais album oyo eza na bachanson anthologique, des chansons qui restent, neti bakuku, hein? Neti baspirine, légende, bayoka femme, bayoka Pont Rouge, hein? Bayoka Julikez, en tout cas. Bobi Ronaldino, dernière question na biso eza nini? Yo pensaki comme question na émission na posé yo, mais na posé yo yango te. Mais Fabrigas pa bimisa album, to tuni mama Fabrigas te. Gomme. Question ozangisaka yango wana, Fabrigas. Kaka Fabrigas aza na eka. Ah. Là je dis merci na maestro Frabo. Gomme pene, ça va, ça va, ça va vraiment. Bobi Ronaldino, toyebi ke mokili eza ya bato, toza bato ya bato, tozalaka na bato, tokozanga 3, 4, 5 personnes ya bapesa bambote te, surtout mingimingi tozongaka mopanzi wana mpo bango basololaka mwa bato nango bayokaka mbote, esalaka nango bien. Ouais, baza mwa ebele, mais naotangaka mwa quelque kaka oyo baza mpe présent, parce que mingi bakomi absent, yango nomoni. Baoyokana te. Bazoyokana te, namoni ndenge na numéro ebungi na phone quoi. Alors napesi bambote ebele na Junior Tunga oyo ya Pao Tunga na Las Vegas, ye bazalaka na Kami Ikuta oyo ya Mireille Milolo, et puis ve na ngai Gaston Mubenga. Gaston Mubenga, chanson ezoya, okoyoka. Et puis LM Lucien Mukengedi, garçon géant, patron, boss, apesi yo bambote, ve na nga LM Lucien Mukengedi. Et puis Fondation Deodas, mon boss Deodas Kowa wa Kubikuyu, les grands villageois de Malemba Nkulu, fondation mobimba ya Deodas, napesi bino mbote en direct na Malemba Nkulu, Katanga, Lubumbashi, ya bino yango wana. Et puis on dirait Kami Ikuta, nasi natangaki ye. Et puis nabosani te Zwani Mayala, Zwani Mayala, secteur Boko de Kefula, mais mon papa Zwani Mayala. Et puis Nanou Mujinga na Liège, Nanou Mujinga et Ambrose Tate Diasunda, père à Darren, Igor Lubaki, Jason Petit, sans oublier Koko Abana, Swaz Mosengi, toujours présente, Swaz Mosengi, Koko ya bana, napesi yo. Koko ya bana na ndenge ya solo to kaka kombo? Te, wana mpena kochibara bana na ngai. Nga mpe napesi bambote ebele. Donc so otangi kombo nde nayebi kokozwa mwa epakosi mpo ye azalaka mwa. Nga nakangi kaka koko ya bana. Koko ya bana, Swaz Musengi. Swaz Musengi. Musengi, koko ya kombo wana nayoka yango bando baka mpe na biso nani Musengi, nani nani nani. Balixen Musengi. Lixen Musengi, Redi Amisa, nayoka. Baswaz Musengi, donc. Koko ya bana. Koko ya bana, ba Asie asiatique Musengi. Ozo comprendre, bazalaka mo ebele, baza na baselika Musengi, ozo comprendre, baza na bavie na biso champion, ozo comprendre, Musengi. Mais koko ya bana nde fin. Koko ya bana. Ndinginaka koko ya bana. Swaz Musengi, koko ya bana, koko ya baketsa na bakerolis na basimiglaire na bakayenne, baza ya yo. Voilà. Merci beaucoup. Moi, je dis merci na abonné nyonso ya Force. Mais batakini mpe nakopesa ti. Non, pas de problème. Moi, toi, HD Musique, HD Musique, HD Musique, toujours présent. L'homme des commandements, des bâtons de commandement, Pigeson Mopanga, avec les amis de Bobby Ronaldinho Mobimba, Dadi Campos, Dego Munama, Safiette Gola, ya bino yango wana quoi. Moi je dis merci à vous tous, bato tout bosabona na Force de Frappe Télévision. Je dis encore merci na ye moko papa na biso Israël Makese, kosala chaîne, koengage, kopesa badisposition nyonso mpo moto asala mosala ndenge elongo bani, eza facile te. Napesi mbote na mama na nga Atini Vengo na Paris, napesi bambote ebele esika ozali, Abraham Matimbo, bambote ebele, sans oublier kopesa mbote na spirituel Rodrigue Bonkela, Robingele, bambote ebele, sans oublier kopesa merci infiniment na moto apesaka mpe makolala kolambo, eza habitude te. Moi je suis chrétien, je dis merci Seigneur Jésus-Christ mpo kolongwa balemba, moto, taxi nyonso babateli, eza hasard te. Merci Seigneur Jésus-Christ. Naozela bacommentaire ya baabonné na biso na se, ekosala biso bien, epesaka makasi mbala nsima mosala ekende bien. Bobi Ronaldino, je vous dis sincèrement merci na disponibilité na yo. Je vous dis merci beaucoup. Tomonani na prochain numéro. Merci, bye. Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu. Fight her. Oh, big.